S'il vous plaît, maman, je peux prendre une photo avec vous. Bon, il n'y a pas de problème. Alors, euh, bana poto, topesi bino mbote toza na aéroport ya njili awa na kinshasa dans quelques minutes tozozwa avion mpo atoya paris avec les artistes et musiciens de Ferre Gola. C'est une première partie toza bango na Air France, euh, toza na Nicolas. Nicolas, Nicolas, Nicolas. Nicolas, Mao Tchetchoum. Blaise créateur, l'homme de pété pété. Voilà. Eh, je suis là. kotika nanu te mwana mama kamula e kamula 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 e kamula kamula adidas e paris tombe kamula aïe Voilà, donc euh, dans 8 heures, dans 8 heures on est à Paris, donc on va à Paris. Le padre lui il arrive demain, na équipe etikali. Mais ba délégation mosusu. Délégation mosusu ezozwa SM, eza mpe koya, bamosusu mpe bazwa Turkish parce que ba biloko yango mundele abimisi yango lelo poko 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 yango wana une partie bakoti ya France, deuxième partie bazozwa SM parce que SM ezwi mwa retard lelo depuis Bruxelles. Bon, plus tard, bah, 23 heures, il sera là-bas un peu, un peu tard, bah, 9 heures. Et puis, il y a Turkish aussi. Mais lobi, lobi, les gars, Zombele Suga Bishara, parce que le padre lui-même en personne. Hein? Jésus de Nias, l'homme de Koukao, Kolo actualité. Arène Adidas est tombée. Donc, Kolo actualité. Samedi. 10 ans, Samedi. 100 ans de pouvoir. Oh pété pété. Oh pété pété. Tobimisi bango na pété. Odete Chibambe na pété. Paris Bruxelles na pété. Oh pété pété. Adidas Arena na pété. Oh pété pété. Kamula, Kamula, Kamula. Hugues la coiffe Icoté. Hugues la coiffe Icoté, votre salon de coiffure sur la Nationale 3 au pavillon sous-bois. Ouvert tous les jours de 9h à 20h, même les jours fériés. Plus d'informations au 01 41 55 00 00 ou sur le www.huguelacoiffeicotée.com. Hugues la coiffe Icoté, l'homme qui coiffe la ville. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. komisi bolingo lokola ndembo ya makolo manana vita ye mazembe na lipopo bijou belesa garçon suisse meri sindani lili sindani laskoni mobutu o oyebisa nashu na golfe na aux états-unis oyebisa manix mambina kristo mpe ya oyebisa oyebisa onete elekuve o oyebisa milandu milandu odase oyebisa oyebisa lubimui ezala yo nani oyo yebinga mobimba na bomano wapi Merci na bato tout bazolanda biso partout dans le monde en direct awa na concept Touch TV votre chaîne d'actualité. Merci na confiance bopesa biso. Alex Ngandu mwana muluba le Benjamin de la presse mwana ba mama. Autrement dit mwana Nzambe le vôtre encore est toujours là pour vous servir. Un grand merci na équipe technique Mobimba oyo accompagner ngai journal lelo. Merci na espace na biso kitoko la bayonnaise. Un grand merci na maman fille, maman Masolo, ya papa Audace Milan Doubi, dédicace à toi l'unique et le seul président depuis Evry Couronne, président Jacques Azola Nabiso, quand nous le vomi ye ke bazala na bango 50. Merci infiniment à l'agence de construction Betsalel All Buildings. Là, je vois directement le directeur architecte Innocent Mouchi. Merci à toi aussi, Grady Kianda Mobutu. Encore merci à toi, Macha Eboulema. moto moko bien namoni le cordon John Mbungi sport abana mbinza mobimba le cordon John Mbungi merci na Olivier Nzingiti le pauvre de la ville papa na super engine annonce bo comprendre bo toza na Kamel Matuka star ya soirée un Gaulois mature sage tout sur l'année par rapport à l'actualité jour J moins 4 toujours J moins 3 Ferre Gola il faut azala déjà na niveau ya France ensemble là ba musicien pour nous repesa biso le meilleur na deux concerts oyo ekobetama na Adidas Arena. Tokozwa ba détails beaucoup plus na star ya soirée par rapport ya barumeur to makambo ezolobama, bamusicien Ferre bazwi visa te, barefus esalami. Tokosolola masolo tu wana ndenge ezoleka na awa. Star ya soirée, bonjour. Bonjour les Benjamin de la presse. Bonne santé. Kitoko, kitoko, moi super en forme. Voilà, jour pour jour, une année depuis disparition, il y a artiste Guy Gola, étant que Gaulois, puis à son âme place azali, nayebi te oki oloba nini na date ya lelo. Ouais, date ya lelo vraiment ezalaka donc moi date te, mais moi oyo akola ya mwa ya mwa mpona biso vraiment bagaulois topelda meilleur chanteur, meilleur danseur, etc. Donc Guy Digital, donc père son âme, donc nzambe kaka apesa bapere mpe makasi bakobe obstacle toza nango mpe ya baconcert awa. Donc courage que nos pères mpe, donc Guy Digital soit toujours ensemble, donc tokobosanaka toza mpena moko, tosala mosala kitoko, donc nzambe kaka napesa ye mpe azwaka. Voilà, kaka nde na banoloba déjà au début, actualité esenga il faut tosolola yango. Où sommes-nous na faire Adidas Arena? Parce que position ezoyebana te, bato baza par-ci par-là. Donc toloba précisément na niveau ya France, baza kobenga vraiment kobenga, bazomitungisa contexte papa Hervé Ferre Gola ensemble na bamusicien bakokita na niveau ya France, parce que etikali déjà 3 jours pour concert, eza déjà le 20 awa avril na le 21. Jusque la position bamusicien ezoyebana te na Ferre Gola baza wapi, ezo inquiété bato ebele. Ti sikoyo na bakoti France te, problème nezoleka. Non, problème eza nango te, concert ezali, concert ezali. Donc bandeko baza na bango calme, bango babaka une minute avant la mort, c'est toujours la vie. Donc concert ezali, bamusicien bazala poto kala mingi te, donc concert ezali. Mais kala mingi, ntango yo ozoloba concert ezali, bato bazomitungisa kotalaka ndenge bato makambo yango ezalelaka. Soki baconcert eza na niveau ya baeurope wana, esengaka kokóma wana bien avant mpona kozwa mpe maîtrise ya terrain, surtout peut-être na bamusicien mosusu, pardon nasilisa, et surtout peut-être na bamusicien mosusu ezala première fois banyata, banyata Europe wana to banyata France, ke bakóma la veille, est ce que bakozala vraiment na moral ya bien, bafatigue ekozala te mpona kolivrer vraiment spectacle ya 2 jours wana? C'est ça, donc fatigue ezala te. Yango omoni ezongisi stratégie ya mais stratégie ya Wenge ya kala. Donc concert eza samedi, okomi jeudi, okomi jour moko ezali mpe bastratégie mpona perdre vraiment bacalorie te, baénergie te. Omona okoma poto, poto eza na baréalité ebele, comprendre. Donc tozogele bamusicien na biso, tokóma mpena na temps moko ya bien, babeti concert, bazwi temps na bango mpe ya kovanda, après tozongi toprépare Genève Arena. Donc stratégie eza normal, eza kitoko. Est ce que par rapport à mamu ndenge ezolobamaki, il y a eu beaucoup de refus, bavisa ebele vraiment ebimi te, par rapport peut-être ya calcul ya artiste Ferre Gola, ndenge banda kocalcule peut-être ake na délégation bamusicien na ye, est ce que barefus vraiment esalami ya solo to eza na kaka bamakambo ezoloba? Naloba yango maintes fois, naloba yango chaque jour, bamusicien ebele, le seul moto ayebi nombre de personnes ezaka ye moko Gola Lepasi. Biso nyonso tolobaka ezaka barumeur ya nzela nzela ya balabala, tout ça, tout ça. Erefi epesama ndenge yebi ke soki okende, okende 20, yemabike na 20 personnes, akota demande ya 20 ya 20 visa, soki ebimi mona 20 personnes bakei. Soki oyo bandenge nini ke non, basengaki baarrive esalami, basengaki ya 50 ope 60. Qui vous avez dit que non, basengaki bavisa 60 personnes ou ya 50 personnes? Ye moko la personne de Ferre Gola ke non, na omema 15 personnes, 20 personnes, 10 personnes, on a DG, DG Blaise Paul. Parce que tolandaki ntango ozoloba mamu Ferre Gola yebi, tolandi mpe moko bandeko na bino bagaulois banda olobaka ozwi 85 visa, tozwaki mpe confirmation epa bandeko oyo baza na niveau ya ba era, balobi Ferre Gola azwi 80 visa ou 85, babiloko mabongo. Tolanda baprince bakali, batonto promo, baoconfirme biso soki bavisa vraiment eza ebele, tandis que na ngambu mosusu toyoka barefus esalami ebele. Nayebi te, meke mpe koéclaircir biso surtout baaffaire makambo bavisa wana, po ezodéranger vraiment bato. Yango nalobi te, wana soma masolo ya nzela ya balabala nde baza na bango. Moto na bureau orchestre, na bureau orchestre eza te, à part DG Polo, bave dilemme bakala, bave nani, baza wana na ye moko lepade. So bango nde bayebi nombre de personnes oyo bawazi, bayebi nombre de personnes bakotaki na Schengen. Pour ne pas que non, tokende boye, tokende boye te, bozela concert da tobetaki ba sold out. Donc concert ezali. Concert il aura bel et bien lieu. Concert ezali très très bien. Après la fête, frère mode azala français. Ok. Frère azala français, ah. Vraiment nini te. Donc ata ba musicien bakete mo okokende pa beti na acoustique. Hein? Concert pene ebetama na ba musicien. Ah. Concert ebetama na ba musicien. Ok. Mais auto loba bobeti déjà ba soldat tolandaki era kala mingi te awa bientôt na ba émission précédente récente oyo tosala awa alobi bandeko bana besoin ya billet mpo na le 20 espace ezali na babillet ezali akopesa babillet mais ntango yo confirme biso ba sold out na moto aza sur place wana na niveau france wana toyebi te tokoloba nini bootya bato na confusion parce que bato ebele baolanda baanalyse na bino to baémission bosala yo oloba ke ba sold out esalami mais na ngambu kuna tolanda ere alobi baespace ezali nango moto na besoin billet mpo na ba le 20 ah kasi era mpe baokonte gaulois te baokonte gaulois bazala gaulois gaulois a gaulois te bongo aza nani ye mwa moyebi apesa apesa média ah. gaulois ye mwa nyonso ndenge ezali e gaulois kutu kaka te bato nyonso hmm. oyo asalaka internet aye mambo ya billetterie ebike non billetterie déjà stressé ya guichet fermé billet ezala suki mpo na le 20 na le 21 ok le 20 non le 20 le 20 tosala sold out na, na deux jours ya pamba deuxième jour le 21 mundele na proposa ferre après ya somo ya vente ya billet ndele esa mundele proposa ferre que non mais si tu peux jouer aussi le 21 par rapport à demande ya babillet ezali ya ndimaki yango ya koloba ndenge wana aza na azalaka aza moto anzelaka ndenge wana biso nyonso akoma basali bachantage na biloko nyonso akolobaloba ya biloko azalaka internet acree babase na ye concert ezali billet eza lisusu te na mingi oyo tokoma kozosala tuma azokosala promotion ya arena de genève billet eza lisusu te. Voilà, billet eza lisusu te. Ouverture déjà ya boutique euh, Ferrego Adidagola, eza Adidagola street store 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 pardon Adidagola store déjà tout le monde ouverture na niveau ya France wana. Nayebi te impression eza nini par rapport ya ya ouverture ya boutique wana. Ouais. Force, force, force ya papa Hervé. Ndo alobaka te force na yango. Ok. Donc, zana zana adversaire moko alobaka aloba mingi boyeba position na ye zana adversaire moko alobaka te position na ye te. Nzela kobimela oyebi eloko abeto oyebi eloko aloba noyebi te. Toza ba réserve ebele moi sikoyo Ferre donc alobaka te. Moi sikoyo yango wana ba maison ya billet mefungwami. Ba soldat tozobeta. Ba concert ya minene minene ezoya. Ya stratégie mpe c'est normal tosepeli tokomasi kolata marke ya biso moko bagaulois kanoke nayati nayati bazara nayati banini tosala bapublicité bazara baadidas banini bazoka publicité adidagola c'est ça. Le 13 avril euti oleka wana aqua splash concert de revoir Ezalaki mabe ya kosakana te fo mona ba image fo mona mwana Kongo ndenge asakani na makambo mwa Ferre Gola ndenge ayembi surtout ndenge akabi aza pena papa, c'est un père de la famille vraiment. Opesi biso le meilleur, tosepeli donc opesi ba bato revoir ndenge azokende bongo bakende na Nzambe bazonga Nzambe po ba plein de esila déjà musique nde soki toyambi ya kitoko nde tozela tobedi na siki na musique na kitoko na spectacle po topaye kitoko okasi bene papaye kitoko ya kitoko ya kitoko ya kitoko toujours na temps na préparation ozala eloko ya malamu po bato baolia oya tolambi déjà. Voilà, merci na bato tout bolanda biso na bike boza tellement ebele ebele botala biso awa na Concept TV. Bobosana te kopartage vidéo, botika ba commentaire, ba j'aime wana esalaka biso bien et bosabonner lisusu massivement awa na Concept Touch TV. Un grand merci na le Benjamin, le gardien du temple Benjamin du cadastre otala biso depuis quelque part, ingénieur Christian Dangelo azolanda biso, Satoshi Popol Timoto depuis quelque part et sans oublier Berlin Lema Angola, Berlin Lema d'Angola ozotala biso. Star ya soirée, tolanda baanalyse ya bandeko ebele, tolanda baanalyse ya bandeko ebele et surtout côté nde tomonaki na ngambu ya victime voyage ndenge esalaki makelele, bato bakendaki telema ebele, meme bacommunicateur. Lelo oyo problème ezomonana neti kota bacommunicateur, bato ebele bazwa elondire Ferre Gola selon bato Ferre Gola asimbisi bato nde mosusu batouche bamosusu bakokende te parce que tomoni déjà. Bavisa oyo bato ezobima confirme, tomoni Virginie Manganga, sere na biso Virginie Manganga, tomoni Lite ya Kanda, et puis Muzeki Ndingu na Willy Kayembe. Problème yango ezoleka nini kote kuna? Bacommunicateur ebele, bacommunicateur ebele bazomiswa mini, bamosusu bazoba basala mosala makasi ya kolobela fere ya bapromotion, batembela basouffrance, il fait bazwa quand même ata barécompense na Adidas Arena, mais bavisa ebimi te, bakotaki na bapasseport. Alexis Ngan, le Benjamin de la presse. Biso toza jet set. Wana ndenge na biso tosalela tosa to ya fonctionnement, wana ndenge totravailla makambo. Travaillaka mpona bato te. Est-ce que nga na comprenaka te ntango Ferre amemaka, ntango Ferre amemaka ba journaliste liboso na poto, kolesa misa liboso amemaka bato na poto, ba ministère ba journaliste na poto elaka Ferre. Ntango amemaka ba ministère na babarado, banani, ba chroniqueur na poto, bolobela yango te. Pwani ke Ferre amemi yo mpe mema yo bosala boye boye, bolobela yango te. Oyo bokomolobela yango boye, ata bake na 3, ata ke na 4, ata ke na 5, baza banani? Ba musicien, communicateur. C'est important, eza mission de service. Seke na biso service, moto asalaka oyo azaka service, biso osala service ya awa ya Congo, tosala mosala oyo te mpo olobi to bampe biso na poto te, mpona komata poto te. Soki osanga mpona poto, meke bato nyonso bakoma bachroniqueur, bato nyonso bakoma ya musicien, mpe baluka nzela poto. Zala nanu amoureux ya musicien, linga na musicien na yo, osaleli mosala po ezala bien. Soki oya mpona poto, lobelaka mpo tosala publicité ya poto, tosala publicité ya Ferre te. Oya mpona Ferre, so okende okende, fo ozala calme. Yo oke poto, osala nyonso ya sikoyo na bien. Neti nga boye, epai na bebe nga yaka oke poto, noka esani nga natali kaka concert na zongi. Ozala témoin ya événement mpe. Témoin événement ezala téléphone na internet, événement ezala na streaming, otala yango en direct, parce que na Canal Plus top, na Canal Plus top, o comprendre? Eza te kaka noka esani esanga sikoyo nakenda charge na président azwili ngai visa, séjour, billet, mosala nango nini? Mosala nango nini? Wana eza au producteur. Producteur moto alingaki beza événement na ye, abengisa na banani, na bachroniqueur, na bajournaliste, na bakingandi te. Wana somoke wazofere molesa siko musique. Ah bon? Ntango oya mpona kolobela Ferre, ezela récompense eza na ndenge mosusu. Ntango oya Ferre abwaki yo, abota, alati casque, abwaki yo, récompense yango wana ti sela yebi déjà ozaka poto te. Nzala poto esila biso mbula nini? Biso bakongo esinga na ya te na ya mpona poto, mpona nzala poto esinga so nake mpona okenda na okangisa na mpona kangisa ina neze bino ake poto baselanga mpo na charge nake poto eza problème te. Mais okenda na nzela Ferre te. Ngai na biso toya TV todéfendre Ferre, po tolobela bolamu ya Ferre, ocomprendre? Toprouve ke Ferre aza danger, Ferre aza grand. Ya teke no po frère manga loyi poto efanaka ye poto te, omoi uta na volonté na ye moko, atali ke petit oyo azwi ata ebele ebele, azwi ta boye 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 boye, atali bavirgin manganga wana na bafrere, soki moke eza ba 10 ans, bawilika ye, soki moke eza ba 10 ans, soki olobela pendant 15 ans, 14 ans, lobelaka yo soki moto moko ina ye 2 ans awa, omo osenga poto na ndenge nini? Okesala nini na poto? Okesala nini? Nga mpe nakoma aleka mingi, nalobelaka Ferre, comprendre? Lepaki ya kolobela biso osala biso ya publicité ke nazwaka eloko te, comprendre? Nango olobelaka ya Ferre te, nalobelaka ndenge alobelaka Ferre boye. Ve nanga François Andi, ta basket apesi ngai na 4 basket ya marke oyo mpona Ferre. Siko so nalobela x y na ngai nazwango, aza bato kaka François Anne, baseti Anne, bamatiste Anne aza te. Oyo asala mosala na conscience, na motema, et non mpona intérêt mo quelconque. Yo amoni mingi baza na bango bagolwa te, mingi bakumisa mise mpona intérêt ya koluka poto. Yango sikoyo, yango sikoyo papa yango asala sikoyo jeu po toyeba sikoyo ba vrai Ferre, ba vrai vrai. Ok, vrai fanatique, somba nini na streaming, tala concert lobi nango, leka, sala bacommentaire, sala bachantage, c'est ça. But na biso, liste na biso yango ya kolobela Ferre, ya kodefendre Ferre, ya kosala ba plein partout Ferre akobeta, ya kolobela plein ya Ferre, kolobela bonne valeur ya Ferre, kolobela musique ya kitoko ya Ferre. Ya kolobela moi dynastie, faut dynastie pona ba marché na kiti mwa ndama to to matya susu niveau ya vente ya dynastie. To matya niveau ya vente ya dynastie, ba niveau ekiti mwa ndambo. Mwa dimwa kidi ba moya moke tolamuka. Tolegwa tolamuka to tosomba dynastie. 2.1 2.2 eza makasi basakana te. Tolamusa tolamuka tosomba yango. Po disque boye ozwa yango esu te lelo te. Lelo te. C'est ça. Arrivé déjà ya Koffi Olomide, mais c'est l'ambassadeur oyo wapi azali parmi bainvité ya Ferre Gola na Adidas Arena au moment où tosolola, mais c'est l'ambassadeur Koffi Olomide déjà niati mabele ya France mpona kosoutenir leki na ye Ferre Gola. Nayebi te baimpression eza nini par rapport ya kotala déjà Koffi Olomide atiki Kinshasa mati pepo aza déjà na niveau ya France mpona double concert Adidas Arena ya Ferre Gola. C'est le Congo qui gagne. Ambassadeur, aketi aleki na petit na ye poids. Poids c'est trop dire. Aki koparticiper na concert aleki na ye. Poids biso nda bakolo tsaka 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 ya Ferre poids. Ok. Akei nde kosoutenir leki na ye. Donc ake komata na podium aleki na ye apporter moyen plus donc c'est ça. Et puis Koffi nzala Ferre esila nango na ye te. Kaka Ferre Ferre asalaka asalaka stage, asalaka bata stage, asalaka parcours na ye professionnel na quartier latin. Azalaka azalaka musicien quartier latin te. Azalaki azalaki basala contrat, basala contrat na Koffi. So nzala wana esila te, po contrat ezalaka moke, 30 000 euros, 2 ans, 2 ans ezalaka insuffisant. Soki nzala wana etikela wana kemata na podium aleki na ye, ayemba esu na leki na ye ata mwa de chanson esala bien. Ezaka honneur ya Congo, kompoza honneur ya Congo, c'est Congo egana. Mpamba libanga na mometela moto abiaka nde basutenaka, bazalaka kalima, azalaka respect, bazalaka poli nde basutenaka, bazalaka impoli te ti biloba loba basutenaka te. Voilà. Voilà, malembe malembe star à soirée tookita na biso vraiment semaine euti oleka après concert juste kaka ya Aqua Splash, elamba ya Ferre Gola Jésus de nuance chemise alataki boti ba polémique ebele na réseaux sociaux. Tomoni ba capture, ba recherche esalami mingi mpona kobimisa elamba wana ya bana basi, marque ya chemise wana, couleur wana. Tomoni photo etambolaki, bazalaki Ferre Gola na star na biso Barbara Kana. Bamosusu babi Ferre Gola alatela mama wana na ye, bamosusu babi adefaki yango epa Barbara Kana. Esali bapolémique ebele. Otaki egolo ntango otali réseau ndenge eninganaki wana mpona elamba ya Ferre Gola, milobele ya nini? Bato oyo nyonso balobi eloko wana bayebi olata te, bayebi elamba te. Vrai moto ayebi elamba oyo babetiza ndenge wana te. Grand pote lokola Ferre, millionnaire lokola Ferre, na capacité ya Ferre, akodefa elamba moto? Ferre aza ba 5 chambre ya bilamba, 6 chambre ya bilamba, surtout ayebi ata yango te, amonaka so akotaka so amoni yango ata. Ferre aza na styliste na ye alatisaka ye. Ferre ata Ferre aza so niveau ata ye moko te, aluka biso te mingi oluki na bongisa na bongisa te te, bato babongiselaki déjà les infos ata oyo na oyo na oyo esimba, ata mpe catalogue c'est bon. Eza eza bozoba yango. Moni lelo tokomi si réseaux sociaux mabe, moni réseaux sociaux bato mingi bakosala yango nde siko mabe. Donc siko mabe, congolais congolais bosala eloko te. Moto bandaka na poto ezalaka bien, moto ayi na Congo moni komo esili valeur. Lelo mosusu bakotia yango te, batie mosusu ezanga nango ntina, batie yango ntango oluka odestabilize moto aza po aza kilo makasi, ozala makasi mpe tozala baargument mpona biloko mwa terre a terre te. Elamba ezalaka na cadre, elamba ezalaka na tana série. So elamba eza bilamba ya lelo, ya série ya lelo. Ta mosusu mbala mosusu konomba Ferre na Congo awa okoto félicité Ferre ye bozalanda idéologie olata yango, obalanda idéologie olata yango. Soki olobeli yango ozaki esengo emamba bilamba te ye na ati boye na kati bapesi ta mpeti yo oleko finga na chemise ya bien boye azala ozwa ozwa bandeko na poto te po awa ozwa yango te. Ya biloko nde nde biloko biloko bafe oza na boutique osomba yango te, oza na boutique Ferre ezwaki elamba, oza na boutique oyo esomba yango te. Basala bilaka mpona ye. Sikoyo moto alatisaka, moto alatisaka mokili, Ferre alatisaka mokili. Adidas yango bato nyonso balata Adidas, tout le monde alata Adidas lelo. Adidas golema nyonso balata yango. So moto ya ndenge wana orespecte te. Congolais azalaka toujours mono mwa baki impolitesse mwa mike mike. Eba na valeur ya ba grand na biso te. Il faut respecter ba Ferre wana. Voilà, il faut respecter ba Ferre Gola malem malem menelo baki déjà star à soirée to qui n'a vraiment la souka ba datalio bon to retenir net nini na passage na et puis na bateau bazo sala ba analyse avant to chiter na wana na bateau bazo sala ba analyse tozolanda landa net grâce mbisi tozolanda alobi ke nayebisaki bino nisera kobeta concert ta koyane mpe poto te tozotala ba direct nde ndenge azotala azosala de temps à autre alobi Ferre Gola kokende poto te bamusicien mpe bakoya te concert eza te bato ebele bamokota déjà doute par rapport ya temps etikali artiste na bamusicien nano banyati poto te grâce mbisi ah, eboyebi ete na niveau ya france kuna bato bazoyebi bato ebele balobaki concert eza te nayebi te oki oloba nini par là. Ferre aza responsable. Ok. Aza grand responsable Ferre. Mm -hmm. Concert ezali. Ok. Ferre olinga nanu te affaire affaire asalisa ba fanatique na dépense ebele bosombi ba bilamba bosombi ba billet depuis concert ezala ata concert osala eloko ya ndenge wana te. Ferre c'est un grand responsable. Donc concert ezali. Yana c'est une minute avant la mort c'est toujours la vie. Ok. Donc bolanda boyoka ni à gauche ni à droite. Ata etikali une heure du temps bomona misa frigo wana frigo wana poto totika bilanga totika biloko yako tozala focalise na événement ya biso monene tomoni eza badistraction omoni tellement bato ebele baso na actualité te frère akenga actualité bamoluka bamobeta bakabali mo epola pola pola mpona kokota donc bantibalo ezali eza ya makasi ya kosakana te Banti baleki makasi donc moto akota te moto aoperce te wana donc to envahir place wana nayesa yo arene eza feti okay. Feti na poto feti na feti na mokili moko totala yango en direct okay. Toata kitoko tovandi na babar totala concert en live. Donc quant à moi nabengisi ba Jérémy Donda Itoto grand prêtre ye na concert wana ezala na France a déjà wana ve na ngai Gabin Donda grand prêtre osakana te a déjà wana ozala wana ve na nga Papi Donda Pascal Donda donc akozala wana sere na ngai Emilie Donda mpe akozala na Mami Donda akozala wana donc napesi bambote na ngai na one Vita Toto Mvwandu bambote ebele Jean Diambote napesi bambote ebele ozali président Dao donc nayebi ke bad fit oza kovanda ma big manager Georges bambote ebele Lodi Vang bambote ebele X Bayombe l'écran X donc bambote na ebele le roi Magneto Songa wabenga Bezos donc mbote ebele donc lelo olekanga mpe na milingaka donc moga babenga donc le banquier ministre à fonction donc toza toujours ensemble ebi kaka esinga famille na mikata na te toza bena ensemble toujours soudé Cyril Makakala Benito Moto papa na Béatrice donc Arnaud Mulamba motema dada Mulamba donc papa na jeunesse na mama na Jaden donc bambote ebele donc. Merci beaucoup Star à soirée na ton perception un grand merci na équipe technique Mobimba oyo accompagnaki biso lelo un grand merci na président Jacques depuis Evry le rassembleur de tous les Congolais na kati ya Evry pour couronne président Jacques Vomeye qui est 56e euro donc un grand merci à toi pour tout président Jacques otala biso merci infiniment na agence de construction balobi mpona kotonga ba immeuble solo solo ba immeuble etengamaka te ebukanaka te après des ans bocontacte agence de construction Betsalel All Buildings wana namoni le directeur architecte Innocent Mushi motu moko atonda vraiment na mayele osala vraiment misala ezomonana na miso ya bato kuda ya to agradi Kianda Mobutu depuis quelque part aux autres à la biso. Un grand merci à mon vieux papi Mwakala, la carte qui gagne JBL Kadima, le roi des salsa, maître juridique deux fois para canadienne, Monteme Louis Coq, papa na Tchaden, depuis Ottawa, Henri Bakou TGV na Californie. Un grand merci na Batutu, au bout vraiment total, Patrick Makumu, immortel, Bambo Tenu Yangwana. On se retrouve à la prochaine numéro. Ciao. Au cœur de l'Afrique se situe un grand pays aux allures d'un continent avec une biodiversité inimaginable. Lokola ndembo ya makolo manana vita ye mazembe na lipopo Bijou Belesa garçon suisse Mary Sindani Lili Sindani Lasconi Mobutu oh. Oyebisa na Juna Golf na aux États-Unis oyebisa Manix Mamina Christophe oyebisa oyebisa honnête. Elekuve o oyebisa milandu milandu odase oyebisa oyebisa lubimui. Oashiko ezala yo nani oyo yebinga mobimba na bomano.